Boye nani asalinga boye? Namelanga mbongo, nani akonisinga boye? Nani apesanga estomac na tension? Nani akonisinga boye oye? Qui photo ya Mbonzo, pourquoi na affiche? Est-ce que pas faire partie na groupe comme musicien to ye pas azali président lokola yo? Te, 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 te. Déjà kutu Mbonzo akoma okomisa na département musicien te. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Oui, bonjour, na bato nyonso bozotala Marcia Numbi ya la kamikaze de la presse, la première dame de la presse. Et lelo na émission na bino Le Rencard, toyembeli bino artiste musicien monene mpe président oyo azoningisa Kini, oyo azosala mikolo rage, Ibrator contre maître. Na nde lelo tozosolola na émission ya Marciano. Toyeba d'abord programme ya voyage oyo ya Canada eza ndenge nini. Est ce que baza na voyage ya Canada? Parce que batie na bainternet partout ke Ibrator azokende Canada. Tolingi toyeba, ezali producteur nde moto azomema ye to eza ndenge nini? Et déjà là naza kosaluer, bonjour. Marciano, bonjour. Comment tu vas? Tranquille. Oui, eloko esali ke naya, parce que totali na bapaparazzi na bapage ebele, batie ke oza na voyage, ozokende Canada. Tolingi toyeba, est ce que eza ya solo to eza kaka stratégie? Yo otoninga bongo ndeni, ah, Marciano, te, toloba masolo mosusu après oyo otunanga aire mo. Ah ok, naza sûr ke bino bozotala, bocomprendre ke toza na Ibrator contre maître. Mais eloko esali ke naya kosala mpe so émission, à part mambo voyage ya Canada, stratégie nini oyo osalaki ntango okei na matanga ya ndeko na bino akufaki, Jonathan Linkopa? Omemaki basoda, ezalaki mpona kobanga ex patron na yo to ezalaki kaka ke oyaki mpona protection na yo? Te, nayaki kutu te mpona motu to mpona te. Ngai kuna nayaki te, wana yaki deuil na biso yaloko oye deuil na bino, ouais. Mais sauf kaka ngai nakoma kotambola déjà na baagent de l'ordre, déjà natambola na bato ya sécurité déjà depuis. Eza kaka mpona matanga te. Wani siko bongo? Natambola déjà bongo, ngai natambola bongo déjà, na mpe contre talaka. Ah oui, naza sûr ke bozotala, bozocomprendre, toza na Ibrator. Teke oyo influence moko te, eza normal. Une star azalaka mpe entouré na bagarde mo bakosala mpe sécurité na ye, normal, sans kutu makambo. Donc soki ti na se ya imperium eya pa mpe na biso Bruno Yala, omona mpenaki déjà bambila balaka wana. Ah, déjà omona conteneur bambila, donc nazalaka déjà na bambila, donc rien à voir kuna. Makambo oyo kokanisa mpona deuil, non, deuil déjà toyaka yango, eza lokola mutu atamboli na bagarde, esili. Sikoyo tolingi toyeba d'abord, est ce que oza déjà na baproduction? Parce que bakermesse efungwami, bato bazobetabeta. Est ce que yo déjà si ozwi baproduction, ou soit oza nano système ya kobeta nanu kaka awa to ndenge nini? Bon, non, mpe bacontacte biso te, à part ve na biso Roger Ngando, ye moto abetisa biso na concert ya Millennium na Lemba awa na kermesse na ye. Bato mosusu eza kaka baye, après tosololi, tozela baclose esila. Mais non, confirmation to wana ngo nde ya Roger Ngando, mais misusu nayebi ke avec le temps eoyaka yaka nango. Ok, naza sûr ke bino bozo comprendre biso, oui. Misusu mpe to nabombika. Obombi mponi? Parce que ozobanga. Bonga bato oza te faux. Oza te, c'est que voyage ya Canada eza ya solo? Te, ah, nga alobi na makambo na ngai, ah, Marciano, ah, nini yango? Ya solo, parce que yo oyebisi nga ke okopesa nga réponse na kati kaka ya émission. Yo moyo oloba ke okoki mpe kolia mbongo ya motu et après obeti na yo te. C'est que eza vrai ndenge bapartage na bapage ke ozokende Canada? Merci na bato ba partager ba nini wana. Merci na bango. Yo oza contre maître mais ozobanga. Eh, je suis kutu na nkunda bangaki. Nabangi na nga te mais na un peu discrétion esala biso bien. Ok. Matala te mwa boye neti boye kaniaka ebeta mais toloba te. Bato fo balobela biso. Donc mativiste eza biso te. Donc biso tozala neti yango te, mais yo moko comprendre te yango. Ah oui, Clara Kalombo, la crème des bandales, maman sociale, future honorable. Tozana Ibrator Kando olobaki ke asalelo chant. Sikoyo yo desi nini ebima album. Mais Clara alingi siko osalela nzembo siko osala ndeni. Oui, ezalaka te. Yo nayoka te neti bomona toka mama mwana na nga. Banzembo ebima nango kaka te. Bonga nde na otika. Na sûr que Clara ozwi déjà réponse na yo et na profité. Clara, chanson ya mobeso eza mpona so obimisi ka bibende biso oyembi boulot na biso yango wana. Ah oui, Clara Kalombo, la crème des bandales, na salué et Wilfried Bompili et Ngambe toujours ya Londres. Mais tolingi toyeba nanu otiaki photo ya Mbonzo pourquoi na affiche? Est-ce que pas faire partie na groupe comme musicien toyeba azali président lokola yo? Te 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 te, déjà kutu Mbonzo akoma okomisa na département musicien te. Ya DMC amambo ebele ya na bureaucrate na ndenge ya mouvement. Donc biso ninga tosalaka formule mo boye, to reformule makambo, tosala ndenge tomesana ozala te quoi. Po makambo ezalaka nani nani taka lelo boye ntango Mbonzo azwi chanson, namoni mpe baninga mosusu bango mpesi mpe ba porte parole banzembo te, namona yango te, namonaki yango récemment. Naboyi nanga kaka kotanga bakombo na ndenge afo te, eza kaka ba innovation, faut tosala yango mpo tochange mpe formule makambo mo ebelebele. Mpo Mbonzo c'est un grand nom na kini oyo asala bandole, asala mpena babiloko ebele mpena. Donc et puis nkombo na etangama avant kutu oyoka bakombo mosusu. Donc c'est un doyen, faut lelo boye atika eloko mo boye na musique, na calendrier mpena musique bakomaka mpe date mo mpona Mbonzo. Opesi ye nzembo na ndenge ka ya bien, mais ye azali président te. Te, président azala moko te, ezomona nyoka na trois têtes. Ouais, ya Kourou, c'est Kourou qui dirige. Hein. Ok, naza sûr ke bino bolandi biso bokompo tokomi na biso na suka émission, mais bato bazotala yo bazaka toujours motema kobeta mpona likambo ya Canada wana. Il faut opesa bango éclaircissement parce que soki Marcelo Mbi akati émission boye, bomona neti ke nasali te yo olobi. Olinga na ndima mbangu na yo ndima sikoyo mpo kaka yo otianga presse. Bomba Fifi, Mike Kalambai, wana baba frère na biso, mbote place bali. Et puis napesi ve nanga Papa Touré depuis le Canada, v Olivier Bolia depuis Canada, Toronto, Real, bino tu bambote na bino. Gelor Célèbre, napesi bango bambote. Ah oui, merci vraiment na bino bozalaki branché connecté na émission Les Rencarts ya Marciano Mbia. Merci mingi na Refred Ngunda et na bosani te bambote na mingi na Jimmy Achoki et Wilfried Bompili Engambe à Londres. Siko bato bazotala yo bakoyeba stratégie ni oyo oza nango mikolo parce que Canada onie na yo. À part Canada, est-ce que ba voyage angolais eza te ya ba Dubaï? Parce que mikolo ba misema moke Dubaï. Un voyage moko tosala ezalaka mpona ba tournage wana centre ville, moto amema biso na mboka bamboshi Mboshi Lipasa Mokomene, c'est-à-dire mboka ba Jeff Delo. Donc tozala wana Def Jelo nzeta mbongo l'argentier, tokokesa clip na ye kuna. Donc na Messi ye tozali kuna. Toni tokata émission, on dit bien que so yambi musicien, il faut que les gens bazotala ba comprendre que tu es musicien. Okosala mwa extrait moko te album ya nzembo oyembi na kati ya contre. Nga nayemba émission ebandi yo ngo sisa. Ah oui, je crois bien que bino bozotala bozo comprendre. Jack Tumanda, nabosani yo te na Vanessa Kama, motema ya Jacques Tumanda esala kaka bien epesa zuwa te. Clara Kalombo, la crème de bandal, Guilain Vutu, Guilain Vutu. Nyonso ozosala miso ezomona ndenge okomisa motema na ngai nde joue. Tout ça, c'est parce que nalela yo mami, nakotika yo jamais. Marciano, eh. Yeah. Yeah. Alova yo. Eh, malo pour moi, on a place aki yo na centre ya makanisi na nga yango lelo nakoka te kobosana yo durant toute ma vie naza na suyo zachi bakotika na cimetière nakobola na yo eh, eh, ye jene jene alova yo mijononina cercueil Odemba Pierrette nandimi nakoma elili no e atete na nzoto no tantine mon amour. Bamelangeaka taba na pondu te, pondu bilanga ekoya kosila ye. Basangisaka pede na lele te, mokili ya Nzambe ekoya kokufa ye. Yo mesanisa motema na ngai na susi na yo, tala susi lelo elianga nzoto ngongi ya prefere amela makila ke nzungwa misuni yaya ye mpese azanga na ye plat préféré, oui, mais chaque jour niao importance na ye na ndako koboma bampuku pianga ntina Marciano naleli yeye yanikataka Fabrice yo wana nde naolela motema na nga ezalaki pépinière ya bafleur lelo komisi yango ye sode batami lelo no Fabrice Makakunde mondele ya mesana po amekelaka expérience ya bakisi ne me yo ozwinga comme échantillon d'amour omekelaka fua basouffrance na motema ya Ibrahe andimi nakome lilino Marciano ata mambre nzetele na kokoma mon amour Mirador achocho cercueil na ngala Kraki Airbag. Ah oui, merci vraiment na yo. Esali moi bien makasi tara bato boza ebele botiki président yembi ata maboko te quoi. Ata maboko mpona président. Wapi Marcia mama lia mama e boni osalinga nko Marciana ango okokaki toka ntina ya amour amaka nanga top modèle. Ah oui, nayebi ke esali plaisir ya trop na Like Wing temoni esali mpe bien makasi na Patrick Eponda Ibrator yeyo olukaki omoni ke asala Marciano Mbia ntango nayebisa bino ke jet privé kitaka pamba te seke kiti seke likambo eza Ibrator namoni ke okomprenaki ke Nzambe apesa yo talent nde opréféraki olongwa no esika kuna. Te, kolongwa eza normal hein? Na préféraki te, ekomaki ke na longwe. Parce que ntango ozalaki kuna talent ezalaki, mais ntango na découvrir yo asusu eleki su makasi. Te, nga azali boye kurut kuna ezalaki mambo bavoko asiko eza mpinake kuro pesaka kaniaka mokie ocomprendre su mwa nzela. Wana eza chanson nanga préférée. Mère na biso fana yembela kombo nini? Clara Kalombo. Clara Kalombo, la La crème de Bandal. Les crèmes de Bandal, la crème de Bandal, Clara Kalombo. Bachinois baninga bazo évolue na technologie, me biso bakinois se kotimba ye mwana moke alingi abima na trois fiancé hey! Ce n'est pas possible oh, Kalombo naleli Clara eh. Oh, nga naleli oh. La crème de Bandal, papa malobaka la vie est belle oh. Nga lelo na contredire ye, paix à son âme. Amoroso, amoroso, la vie n'est pas belle oh. Yeah, Mira Leli. Yoka bien. Mosika touta bapasi tomona soki ezalaki bilanga mbele tolesi Kongo mobimba na ndambo ya Brazzaville. Bongo lelo tokabwana ta la crème kosepela te ya Bandale lukela ngai esika ta na mikonga ah. Yaya, lukela nga esika ta na lifelo, Ibra. Nakende lifelo liboso ya banchore, nakende kovanda kuna, peut-être nakozwa ata mwa chambre salon na lifelo. Ah, Fabrice. Ah? Ah, Fabrie, nakomela poison na kachwa. Ata batyenga président, nakoprete serment na mawa, me na discours nakotanga kombono na nkopo oyo osalinga boye. Nani asalinga boye? Namelanga mbongwe. Nani akonisinga boye? Nani apesanga estoma na tension? Nani akonisinga boye? Oye juye retire plainte Fabrice, nasalelo decharge ozonga oyo ata semaine koya ndenge losambo bantaba soki bazoboma bango na tono e ye losambo kaka atula azwa ata mois de jour de vie ya conversion oh, Jessie. Ah oui, merci vraiment na yo président. Mais pourquoi? Nanga nani mokolo e soki tozwi dola nani adundaka tokendaki na Angola amoni dolare di ozoseka nini ndenge Nzambe asala yo eh, ye osekaka Yesu ah, yo kwei na moto te par hasard yo sonene edingwe te ah, abongo ntango nyonso minanga. Ah oui, nasuki bolandi bo comprend. Sikoyo Fabrice ozoyemba oyo wapi? Fabrice oyo nazoyemba oyo moko kaka nayembaki wana oyo moko kaka. Oyembi Fabrigas te? Te, wana obakisi oyo babe wana si fixe eza mosusu ngai naloba Fabrice Zombie, Fabrice Nteka. Sikoyo genre nzembo oyo ebonga kotia ata kombo ya Clara Kalombo soit ya Wilfried Bopi, mais yo tie Fabrice Kapwani aleki yo na mbongo akimi yo na mwana trop ngango trop. Osepela nango su ndenge nini? Hein? Eza yango kaka bakombo ebandaka na F wana. Nalinga yango trop. Famille, famille, Fanny, Fambiora, taka nalinga yango fort. Ngango trop. Trop. Olinga yango trop, mais pourquoi sikoyo osoutenaki ye te? Olingaka kombo yango mingi, mais pourquoi otiki ye? Natiki nani? Otiki kombo olingaka mingi. Oh, Fabrice. Nga Fabrice Zambi, ngam na yembi ye boye natiki ye susu. Fabrigas onga. Te wana azoloba kombo mosusu. Wana yo moto ozoloba ba propos wana etali yo na Fanny soki nani oyo ozoloba nga nazoloba Fabrice Zombie. Ah oui, et là aussi je profite pour saluer Fabrice Zombie, Ajo Kaka toujours. Et ça là toujours bien. Ozolinga comprendre te que Ajo Kaka yalaka. Fabrice Zombie, oyebi ka grand nom na mboko. Point ezokende wana ba coin mo boye. Mais yo nde sikoyo oyebisi nga ke olingaka nde kombo wana mingi Fabrice, parce que natangeli ba Fabrigas bazali. Yo oyebi makambo Ajo Kaka esalelaka nga. Esungaka biso ba jeu. Ah, Ajo Kaka. Yo oyebi yango mponi ozomema nga na coin mo boye neti tosala neti tootumbola moto to tootuta moto. Tokendaki na Angola tokuti ah, ah, elelelele. Franchement, ezolekela nga quoi. Marciano Mbiya, la kamikaze de la presse, la première dame de la presse, tout le monde qui na seki makasi bene émission et étonné nga. Tu vois? Mais tokomi na biso na suka, comme olobi okotanga na yo ye te, okoloba mpe mambo ya voyage te, tolobela na makambo eza na Kin awa. À part concert oyo ozobeta ya Roger Ngandu, concert nini mosusu ezali? Un concert moi le 18, non le 16, le 18, le 26 ya août. Sikoyo tokoyeba producteur aza nani? Papa Touré, ve na biso mwa Kini kaka awa. Abetisa biso. Ah oui, na soki bolandi bo comprendre, mais question tant to kate elinga pourquoi pesa contre maître? Pona contre maître, donc contre maître elakisi un deuxième maître. Deuxième maître donc. Pona chantier to na ba maître belé belé. Bon, maître liboso oya akule béton bien te na chantier, ba lukeli deuxième maître. Ba bongo. Et puis ba maître na sens que momo biso na oni tora tona bord na biso mo boye ekiri na biso mo Soweto esala rage. Bango biso ba tolemba boye ba maître bando beta biso trop. Olemba yo moto ozwi charge ya mouvement ebele. Te kolemba na ndenge ya konzo. Sikoyo bamaître wana omonela bato ata oteka boudin no oyo yaka okatele boudin. Ah sikoyo fa esenga bato mo baya contre bango. Sikoyo ba contre maître wana sikoyo Soweto moto ebima. Koweto Soweto ba contre maître simba ye. Ah oui, merci vraiment na bino bozalaki branché connecté na émission na bino Le Roncard. Na assure que tokomi déjà na suka émission et na permission na yo président Ibrator omemeli biso surprise nini namoni obenga. Surprise yango Musama. Musamaria. Pano nde. Baza na okoleka no na nsima. Na Stade Mayor. Bazalaka 4 sapeur na bango aza wapi? Ah, toke toke te leka leka Mosama. Yoka. Ale mwana mobali na age ya 18 ans ya telemisa nini? Telemisa eloko. Abama kiteka kabine esala. Oh, batama bakozanga te bakosombe. Eh. Ale yams yoka. Arr toke. Boma musique. Lokoto na bela ye. Lokoto na bela nga ye ye. Lokoto na bela ye. Ale musama mwana na bwaka na nga na bela yo yo yo. Ale radanga na nkota. Musama radanga na nkota bebe. Mama na bana tikanga na bina chesi ejonga. Ale motete motete motete. Mama lelelele. Ale ale motete. Ale toke to, ataka tolela. Nga nabungi nzela e. Hommage papa. Nga nabungi nzela e. Po botikaki nga mosika nga ye. Yango nakomaki se mitelenga na yoyo. Kontra lokoti nga apesi nga nzela naleka. Motete motete motete. Mama lelelele. Ale ale motete. Mama lelele yoka yoka. Akendaki na Matadi. Kweyaki na podium. Sali ba clip à noir. Afu. Yoka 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 malembe. Malembe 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 malembe. Omoni yo ozwi. Toyebisaki yo. Contre maître Iboator le vieux Mbunzi. Allez simba maître toke. Yo. Alokendaki na Matadi. Na Matadi eh. Kuna nde basekaki yo. Baza kozela nde biso. Okendaki na Matadi, oglisaki na podium, osali ba clip à noir. Ofu. Toke eh, changer couleur. Changer musique. Eza fiasco. Bobimi noir. Yeah. Ekokota binisa na kati ya Congo. Kalucha boka na Congo. Vegeta bwaki ba contre maître. Ale contre maître. Simba ye eza agenda. Eza libala te. Eza agenda. Eza libala te. Ale splendeur, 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 splendeur. Ya kolakisa bango makambo yango. Splendeur. Okolobaloba pamba pamba, okanisa koyeba kimingo, yoka ngai mokoloba nia stade alingi abwaka Kinshasa mboka monene etona na baanimateur mpe ya mingi. Eh, ya ye takidi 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 ye takidi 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 yo takidi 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 ye Fabrice Taka boloke bango yo tuta Credo Molema yaya ya nikaye Gino Sele Hollandais noir eh mama no ah. Okolobaloba pa Stade Mayor. Bapote tout na Paris. Moi c'est je fais tout ça na bango. Ade tokeki ye tsa koko. Ade mbeba king. Beba King, Beba King, Beba King, Beba King, Beba King, champion Mirelio. Alembe baki bembo, ya metsoka mamanki, ya malesa bebenzo. Alebe banki bembo, Mr. Manki mankoto malesa mbebe. Yo. Bebanki bemba. Yote. Bebanki bemba. Yone busie. Yo. Bebanki bemba. Ale katamisi. Yo. Hymne national national la contre maître. Allez, ça pèse. Hein? Il s'abat, ça c'est allez Ibroto. Allez, fouillez ye. Fouillez ye. Aza na biloko mabe, simba ye. Fouillez ye. Allez, contre maître. Fouillez mama. Eh, eh, fouillez mama. Eh, soki apesi boye. Eh, kisabata. Eh, eh, fouillez ye. Ya amsa lokola nzoko. Eh, pima, pima, pima. Eh, eh, allez, lokola nzoko. Ya Tony, ya Tony. Ya Tony ipema shambo. Ya boye nayoka nanu te. Ya Tony okobo. Allez, toke. Ya Tony, ya Tony, ya Tony mola ya nguma. Eh, Simba, Simba. Eloko na kimela ya Tony. Eh, ya Tony. Azalaka nango afiakola bato na nzoka ibratorale. Ale, ezosuanga pima elelele. Ale Simba. Eh, tu, tu. Simba maître. Okay. Yebiloko balambirika badidiko. Eh, toke bana bawele masabu babezele. Ale boloke misigi. Eh, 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 alega kaboye. Eh, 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 akima kaboye. Yo, nana kumba libele. Eh, akumba libele. Mwana wana kumba libele. Eh, akumba libele. Petit wana mema libele. Eh. C'est bon. Merci vraiment na bino nyonso tout et merci na yo président Ibrator maboko mpo na bino et salinga bien vraiment tozala sur telema pour que to mettre fin dans cette émission. Félicitations déjà et bonne chance na trouver talent eza et nga mo Marciano bien nazwi charge en mouvement oyo nayebi ke Wilfried Mompili azali Mopili. Azali ba Clara Kalombo bazali bakosoutenir biso et liloba nini ya soko koloba na bafan na oyo bazotala yo mpe adresse ya répétition parce que bato ebele baoyeba te. Toza awa, tozalaka na Salongo, Lemba Salongo, ya lewa caserne, donc tozalaka awa na Imperium Hotel Salongo, donc boya kotala biso en coulisses, mais tosaka mpe mwa misiki ya bien, donc bopesa biso confiance wana ya kodéplacer ya kotala biso nde tosala musique tout doucement, tokokende pressé te, mais tokoyingela na mboko, tokolekaleka te, mais tokowumela. Esalinga bien vraiment nde ndimi tosala no émission et merci mingi vraiment na bato nyonso ya bureau et wana na salue Jack Mutanda, Jack Tumanda, napesi bambote mingi et Vanessa Kama, le cœur de Jacques Tumanda et esali kaka bien. Merci mingi na Rosette la Fleur et merci mingi na Jimmy Achoki na biso botalaka nga, bokonte toujours kotala biso, bosabone, bosabone. Guilain Vutu, Guilain Vutu epesa nango zuwa te, Hercule Banvoi tout liloba nini ya suka na quelqu'un mbote kaka. Oui, bambote kaka Vanessa Kama depuis Londres, napesi Elvis Salvador l'homme buzz, napesi Giclo Winner na Gisèle Tati et puis Vanessa Kama Banque Suisse, Banque Suisse, donc Vanessa Lukamba, Vanessa Lukamba ya yo yango wana, donc je vous aime beaucoup. Jenny Lema Aquarium, Christelle Yaba Beauté Suprême, BBC Lukamba, BBC Lukamba Banque Suisse. Ah oui, merci vraiment. Et par là, on met fin dans cette émission. Et donc, on est très très prochainement avec un autre invité, quoi. Beau s'abonner, belé, beau s'abonner. Osalanga bien, quoi. Bye bye. Merci Ming na Mike. Wazalaki wana ko edenga na caméra. Et la bino so bolinga nga quoi. Beaucoup toujours ko kutala Marciano Mbia la kamikaze. Bye. Mon entier, botelelanga. Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba cité pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika.